na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venant McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banso. Balingami kati na nkolo mbote. Sima ya kosukisa buku na biso ya Timoteo ya yambu pe ya mibale, sikawa to komi na buku ya Ezekieli. Na mukapo nango ya yambu. Na molongo ya yambu kino mine. Kokamwa, bolobi kokamwa. Nanu boyoka eloko lokola oyo te. Mukanda moko oyo ezali kobandana pe. Ezali kombo oyo ya moko ekangisaka biloko mibale ya kokokana. Ezali lokola kokamwa. Kasi pona nini mokomi moko akoki kobanda mokanda na ena pe. Pona buku ya Ezekieli, kombo oyo pe ezali kokangisa efongolami ya basakoli oyo bayali boso na ye na oyo nkolo apesaki ye. Na kokoma boye Ezekieli azali koloba ete azali eteni oyo ezali kokota kati na molongo molai ya masakoli pe bilakisi. Elongo na Isaya, Yeremia, Ezekieli azali na molongo ya basakoli minene. Minene na ndenge ete makomi na bango ezali na mbuma ya makasi. Ezekieli elingi koloba Nzambe alendisaka. Ezali ya solo pamba te, makomi na ye ezali kotalisa Nzambe oyo azali na nguya pe ya nkembo. Ezekieli abotami na Yuda, kati na liloba ya banganga Nzambe, na bambula nkama motoba na tuku motoba na mibale, yambo ete Yesu Kristo abotama. Tango bakutaki esika songolo kati na tempelo mukanda ya mibeko, na yango ilandamaki na mbongwana ya makasi na makambo ya Nzambe, oyo esalemaki na mokondi Yoziase na kama motoba na tuku mine ino kama motoba na libwa. Kasi mokondi oyo alandamaki na bokondi ya molili ya Yehoyakim, kama motoba na libwa kino kama mitano na tuku libwa na mwambe. Tango Ezekieli azalaki na mbula 13. Emonani ete tango azalaki mwana moke, amonaki bongo mosala ya Yeremia po alekaki ye na mbula 13. Na eleko wana, bato ya Babilona nde bazalaki kokonza Proche na Moyen-Orient nyonso. Balongaki Yerusaleme mbala 3. Kama motoba na mitano, kama mitano na tuku libwa na sambu, kama mitano na tuku mwambe na sambu. Yoyakime, oyo azalaki musali ya Nabukodonozore, kama motoba na mitano kino kama mitano na tuku motoba na mibale, atomboki pe ebendi bitumba ya mibale pe bukangi ya yambo ya Yerusalem. Katikati ya makambo oyo, Yehoyakime, mwana ya mokondi ya liboso, amati na kiti ya bokondi. Kasi sima ya sanza kaka 3 ya bokondi, amoni mokondi ya Babilona iye moko wa ye, na yango amitiki na maboko na ye. Engumba ebebi te, kasi bamemi bato ya Yerusaleme pe bakondi ya mboka. Bazalaki nkoto 10 ya bato, pe mingi baye bazalaki makasi, pe bazalaki na bomo ya malamu na Yuda. Bakorito ya mibale mokapo tuku mibale na mine molongo 15. Bakonzi ya mibale mokapo ya tuku mibale na mine molongo 15. Ezekieli na moto ya eleko na ye oyo akokoma mosakoli Danieli, bango pe bakendeki Babilona.
Mosakoli Yeremia ye atikalaki na mboka, kasi sima ya mikolo akokende na Ezipito. Mokondi Yoyakine bamemi ye na Babilona epai wapi akopola kati na esika ya bokangami mbula tuku 3 Daniel pe akomi na Babilona. Tango bakangami mingi lokola Ezekieli bamemi bango na se ya Mesopotamia na ngambo ya Keba, moko ya banzela oyo ezalaki kokangisa Babilona na ebale ya Efrata. Esika oyo bazali babengaka yango Tel Aviv, kombo moko ya kitoko elingi koloba ngambo ya bilei. Pe ezali kotalisa ete esika wana ezalaki kobotisa biloko ya kolia mingi. Lelo Tel Aviv ezali na Isalaele, kombo ya engumba ya motuya po na bateki, pe basali biloko na Mediterane na kilometele tuku motoba likolo ya Yerusalem. Bato ya mboka Babilona batiaki bakangami ya Bayuda katikati na esobe te, kasi na esika oyo bazalaki na bonsomi, oyo bazalaki pe na mabele pe bandaku. Ezekieli mwambe molongo ya yambo, Yeremia tukumba na libwa molongo 5, pe bazalaki na bakonzi na bango, Ezekieli 14 molongo ya yambo, pe bakangamaki bo momesano na Yuda mboka na bango epai bautaki. Yeremia tukumba na libwa. Kasi bakokaki kozonga na mboka na bango te, na yango basalaki nzembo oyo bakomeli biso kati na mokanda ya banzembo ezali kobanda boye. Tozalaki kofanda na mabele pembeni ya baebale ya Babilona, tozalaki kolela pe kokanisa Siona. Tolongolaki mandanda na biso, totiki yango na banzete ya pembeni. Banzembo nkama moko na tuku 307 molongo ya mbukino mibale. Mosala ya Ezekieli ezali kokabwana na biteni mibale ya kokisana. Yambo ete Yerusaleme ekoya na mbula nkama 5 na tuku 17. Amitiaki lokola Yeremia kobebisa makanisi ya lokuta ya bana ya Isalaele oyo bazalaki kobanza ete bakonza na mboka na bango na sima ya mikolo mike, pe basakoli ya lokuta bazalaki kolendisa bango bongo. Ezekiel 13, Yeremia 17 molongo 14. Kasi Ezekieli asakoli kobebisama ya bokondi ya Yuda, pe bomemami ya eteni monene ya bato na Babilona. Akebisi bongo bango po ete bazongela Nzambe liboso ete bazonga na mboka na bango. Sima ya bokweisami ya Yerusaleme, basakoli ya Ezekieli ezwaki lolenge mosusu. Ezekieli 13 kino 14. Bokebisi elandisami na bilaka. Azali kolobela ndambo ya bandimi oyo batikalaki na boyambe. Liboso ya bato oyo bakitisami, ba oyo esengeli kobatela, azali bongo kotandela bango botombwami ya bato nyonso. Pe azali kolakisa boyei ya mobateli pate ya solo, oyo akozwa esika ya bakambi bazanga tina. Azali kosakola bosopami ya molimo, pe mbongwana ya mitema, bozongi ya bokambi ya Nzambe, pe elonga ya mboka oyo esekwi liboso ya banguna na yango nyonso. Kati ya biteni oyo mibale ya kokesana, liboso pe sima ya bokwei ya Yerusaleme, ya maloba ya Ezekieli, eteni ya misato ekoti na katikati. Ezekieli 15 kino 32. Pe salemi na maloba ya Nzambe oyo ezali pona bamboka sambo ya bapagano, engumba ya Tire, pe Ezipito ezalaki bongo na makanisi ya mosakoli. Mokanda ya Ezekieli ezali oyo ya bondeko bwakala, oyo bakangisaki yango na bopeto nyonso.
Maloba mingi ezali kokende na ntango elobamaki kolongola maloba moke. Ndenge moko na Danieli, eleko na ye, pe Toma Yohane, Ezekiel azali kosakola tango bana ya Israele bazali na mboka mopaya. Pe makomi ya bato oyo misato ekomami lokola boyebisi basekele. Ezekiel azali kosalela lolenge mingi ya kopesa sango, pona koyokisa sango na ye, pe kopesa yango makasi. Na yango, lokola kendeki na ndenge ya molimo, azali kozwa bimonisi ya kitoko makasi. Ezekiel mokapo ya yambo, kino misato, mokapo mwambe kino zomi, mokapo tuku misato na sambo, mokapo ya tuku mine kino tuku mine na mwambe. Nzambe apesi ye motindo pe ya kokokisa bilombo mingi pona kobenda makanisi ya baye bazali koyoka ye, na yango bango pe bazali kokamwa misala ya mosakoli. Ezekieli azali kosalela masese, kasi na esika ete asalela masese ndenge Yesu azalaki kosala, kasi azalaki kobalusa masese. Azali kobanga te koloba na bosolo ya mobimba pe ya kosuwa pona koyokisa malamu nkele ya bizaleli ya mabe pe ya molimo ya bana ya Israele. Lokola basakoli misusu, azali pe kosalela milelo. Suka nkolo asaleli likambo ya likama ya bomo ya Ezekiel, oyo abungisaki mwana na ye, pe apesi na mwasi ya Ezekiel motuya ya elembo ya mboka. Banzela nyonso oyo ya koteela ezali kosala ete mokanda oyo ezala na bomoi ya mosisa pe elengi. Kati na mitu ya likambo oyo teolojia ezali kolobela, ya moto ezali nguya, bosantu pe kembo ya Nzambe. Mwinda ya kongengisa ya nkolo ezali kolobela mamingi, pe kokesanisama na oyo ya molili pe ya nkele oyo ezali kosalema na Yuda. Mosakoli akoki kotalisa oyo azali komona se na lolenge ya kosangisa makambo pe ya kokokana mwa moke, pamba te nkembo ya Nzambe eleki oyo tokoki koloba pona yango. Oyo mosakoli azali komona ezali makasi kino ezali kotungisa ye. Engebene na oyo amoni lisumu pe mingi kongumbamela bikeko ya Israele ezali se komonana nkelele. Pamba te ezali koniata lokumu ya Nzambe. Na koniata nkolo pe mibeko na ye ezali kobenga etumbu ya makasi pe ya somo engebene na bonene na ye. Bitumbu mingi pe mwa bilaka ya bozongeli Nzambe ezali kosuka na liloba ete bakoyeba ete nazali Yawe, oyo ezali kozongela mbala tuku motoba kati na mokanda. Ezekieli amonaki kembo na Yawe ezali kolongwa na tempelo ya Yerusaleme, kasi pe ezali kozonga na mikolo ebele ekoya na bokonzi ya mbula nkoto moko. Azalaki komona mayema azalaki sima ya kokelela pe etumbu ya Israele, nkembo ya basantu ya Nzambe oyo batikalaki. Basakoli ya bondeko ya kala bazalaki koyeba ete somi oyo bana ya Israele oyo baponamaki pe ya bapagano ezalaki kobenga etumbu, kasi pe ete Nzambe azalaki na posa ya kobikisa moto. Toma Petelo akomi boye: lobiko oyo ezali kosala boluki pe komipesa ya basakoli oyo basakolaki liboso pona ngolu ezalaki pona bino. Bazalaki koluka kokundola na eleko nini pe na milulu nini maye molimo ya Kristo elobaki ezalaki komonana. Molimo oyo ezalaki na bango pe ezalaki kosakola liboso minioko ya Mesia pe kembo oyo ekolanda ye. Petelo wa yambo, mokapa yambo molongo wa zomi kino zomi na moko. Ezekieli
azali na lolenge ya molimo koleka basakoli nyonso. Tokoki koloba ete azali mosakoli ya molimo ya Nzambe, kasi Yezaya azali mosakoli ya mwana ya Nzambe, pe Yeremia mosakoli ya tata. Elingi koloba ete oyo etali moko ya bato ya bonzambe misato, etali pe Nzambe na basusu mibale. Tozali kokuta na mokanda Ezekieli mitu ya likambo misusu ya motuya lokola mosala ya baanjelu oyo basalaka na sese mpo na kokokisa mokano ya Nzambe, to mateya ya kolakisa ete mosala ya moto ezali ya koluka bosembo. Na Ezekieli 12 molongo ya misato kino tuku misato na mibale. Mokapo ya yambo molongo ya mitano kino tuku 25. Kaka na ebandeli ya mokanda, Ezekieli azali kopesa biso ndenge abengamaki pe azali kolobela yango na mozindo na Ezekieli mokapo ya yambo kino ya misato. Abandi na ndenge amoni nkembo na Yawe oyo amati na ebundeli na ye, pe emoneli oyo nde epesi ye motindo ya kokangama na mosala ya mosakoli. Ezekieli asengeli akokisa mosala na ye na lolenge ya pasi makasi. Mosala na ye ezali ya sindili oyo asengeli kosakola na baye bazali koyoka ye ete etumbu elingi ekweya. Kasi bakebisi ye ete bana na Isalaele bakoyoka ye te, kasi ata bongo esengeli kaka kokebisa bango na likama oyo ezali kozela bango. Ya mibale, azali na sango ete po na tango moke akokoka koloba te, po ete akoka atate koluka Yawe na kombo ya bana Isalaele to pe kobondela po na bango. Akokoka bongo kopesa bango kaka mitindo ya Nzambe. Kozala mosakoli ya Yawe ezalaki liseki te. Mokapo ya yambo molongo ya yambo. Na bandi kotanga. Mokolo ya mitano ya sanza ya mine ya mbula tuku misato. Nazalaki esika moko na bayuda oyo bamemaki na boumbu, pembeni ya ebale ya Kebar. Boye namoni likolo efungwamaki, pe Yawe abandi komonisa ngai makambo lokola na ndoto. Ezekieli mokapo ya yambo molongo ya yambo. Ezekieli lokola azalaki nganga Nzambe, akokaki kobanda kosala mosala ya bonganga Nzambe na mbula tuku misato. Kasi ezali pasi mpo na ye, pamba te azali na Babilona, mosika na tempelo ya Yerusalemu. Ebale ya Kebare ezalaki nzela oyo ezalaki kokangisa ebale ya Efrata oyo ezalaki na se ya Babilona. Kuna pembeni ya mai nde bayuda bazalaki kosambela. Na yango Ezekiel akokaki kokota te na esika esantu koleka. Ezali bisika oyo ezali kofungwamela ye mpo na kolakisa nkembo ya likolo. Molongo ya mibale na Kobi. Na mokolo ya mitano ya sanza ya mbula wana, elingi koloba mbula ya mitano ya bokangami ya mokondi Yoyakin. Ezekieli mokapo ya yambu molongo ya mibale. Mokondi Yoyakine azalaki kaka te mokondi ya mabe, kasi asalaki kaka sanza misato. Nzokande bazalaki kozwa ye lokola mokondi oyo mibeko eyebi na Isalaele. Mbula mine liboso azalaki na molongo ya baye bamemaki na Babilona, elongo na bato nkoto zomi misusu. Elingi koloba batangi, banganga Nzambe, pe bazali bikeko, pe basakoli Ezekieli pe Daniel. Molongo ya misato na Kobi. Yawe alobaki na ngai Ezekieli, nganga Nzambe pe mwana ya zuzi. Esalemaki na mokolo ya mitano ya sanza ya minei, tango na kokisaki mbula tuku misato. Tozalaki kofanda na pembeni ya mai ya Kebar. Ezekieli mokapo ya molongo ya misato. Nganga Nzambe buzi ezali moto oyo azali komona na lisusu esika mosusu ata mokote. Kasi mosisa ya bonganga Nzambe ya Ezekieli elobeli mingi masakoli na ye. Kombo loboko
loboko ya Nzambe ezali komonana mingi kati na mokanda oyo Ezekieli mokapa misatu molongo ya 14, kapa mwambe molongo ya yambo, pe kati na bondeko bwa kala mbala 34. Ezali kolakisa mosala ya nguya ya Nzambe oyo ezali kotombola moto na esika oyo akoki kozwa to kokokisa oyo akokaki kosala te na makasi na ye te to na makasi ya bomoto na ye. Bagumbami bazalaki na ngomba ya Tel Aviv, ngomba ya mbuma. Ezalaki mosisa na engumba. Elingi koloba ete atako Ezekieli na Danieli bayebanaki na miso kasi bakokaki komonana na mboka mopaya te. Lokola na Yerusaleme, mingi kati na bakumbami kolongola basali bikeko bazalaki maboko mpembe, sikoyo bakomaki nkanda pamba te bazalaki kosala misala makasi pona kozwa bilei. Molongo ya mine na Kobi. Tango nazalaki kotala, namoni mopepe makasi ezali kouta na bangomba na epai ya likolo, ememi lipata moko ya monene oyo ezalaki kobimisa bamoto lokola ya kake. Lipata yango ezalaki kongenga na bapembeni na yango nyonso. Pamba te moto moko ezalaki kopela pe ezalaki komona na lokola ngeli. Ezekieli mokapa yambo molongo ya mine. Milongo mibale ya yambo ezalaki lokola ndakisa. Sikoyo Ezekieli azali kokoba na maloba tango alobi: likolo efungwamaki pe Nzambe atindeli ngai bimoniseli. Oyo ekolanda ezali pasi kolimbola, kasi ezali kosakola eloko moko te oyo ekokani na mokili na biso ya lelo. Jean Calvin alobi pona yango boye: soki moto atuni soki emoniseli ezali boboto, nakoloba ete ezali molili, po ete nakoki koyoka yango na pasi. Emoniseli ya Ezekieli ekokani mingi na oyo Yohane azwaki, pe oyo azali kolakisa na buku ya koyebisa basekele. Tokomona ngo na Ezekieli mokapo ya mine kino mitano. Kati na makomi, mopepe makasi pe na moto na mapata ezali oyo emonanaka tango Nzambe amimonisaka na moto. Kobima 12 molongo ya 12 kino 12. Bakonzi wa yambo mokapa 12 molongo ya 24. Abakuke mokapa misatu na ume mokapa ya. Mopepe makasi ezalaki kotindika o liboso na ye, pe lipata monene ezingami na moto. Lipata oyo monene ezali elembo ya bozali ya Nzambe tango amimonisaka lokola asalaka epai ya baeboyi na esobe. Kobima 13 molongo ya 21. Kati na tempelo ya Yerusaleme, abakonzi wa yambo mokapa mwambe molongo ya 10. Tope lisusu na ngomba ya mbongwana pe konetolama ya Kristo. Moto ezali liboke ya moto ezalaki komona na mapata ya molili pe kongengisa yango. Na katikati ya lipata ya kongenga oyo ezali na eloko moko bambula ya moto. Lokola libende ezali koyanduka. Moto makasi oyo kati na bondeko bwasika. Tozali kotanga ete Nzambe azali moto oyo azali kokomisa putulu pe azali mwinda na ndenge ya bizaleli. Tango ntoma Polo azali kolobela mbongwana na ye, azali koloba ete: bongo tango nazalaki na nzela, etikalaki moke midi ekoka. Namoni eloko moko lokola kake elongwe na likolo, yango ezalaki kongenga koleka moi, pe yei kozipa ngai na bato oyo bazalaki kotambola na ngai nzela moko. Misala 19 molongo ya 13. Pe na moko ya mikanda na ye azali kotalisa Nzambe na koloba: kaka ye nde moto akoki kokufa te. Afandaka na mboka na ye ya moi oyo moto moko te akoki kokoma.
moto moko te asi amona ye, pe moko te akoki komona ye. Lokumu pe nguya ya seko ezala na ye. Timoteo wa yambo mokapa motoba molongwa zomi na motoba. Yawa lobi na Mose. Okoki komona elongi na ngai te. Pamba te, moto moko te akoki komona ngai, pe kotikala na bomoi. Kobima tuku misato na misato molongwa tuku mibale. Awa, moto oyo Ezekiel azali komona, ezali kotalisa Nzambe, oyo asi ya abongami, pona kokomisa putulu, eloko nyonso ezali na mbindo ya lisumu. Kobima tuku mbaye na mine molongwa zomi na sambo. Pe mibeko mokapwa mine molongwa tuku mbaye na mine. Ezali kotalisa etumbu ekoya, nde mosakoli akusala. Ezekieli azali kolakisa mopepe oyo ezali kouta na nordi. Kati na makomi ya Babilona, nordi ezalaki lokola esika binzambi ezalaki kofanda. Pe tango mosakoli Izaya azali kotalisa kokwea ya Satana, azali kolakisa yango lokola ezali kosalema na nordi. Natangi molongo. Yo moto ozalaki koloba. Nakomata ti na likolo, nakomatisa kiti na ngai ya bokonzi koleka minzoto ya Nzambe. Nakofanda na likolo ya ngomba, mosika na epai ya likolo, esika banzambe bazwaka mikano na bango. Izaya mokapwa zomi na mine, molongwa zomi na misato. Kati na molimo, ngwende ya bokonzi ya Yawe, ezali na nordi to na sudi te. Ngambo ya mobali to na loboko ya mwasi te. Moto ya sika mingi oyo atanga, azali lokola lidusu ya molili, oyo ezali komela nyonso. Ata mwinda, azali kozwa nyonso engebene na ye moko, pe na mokili ezali komonana oyo ezingeli ye. Lofundu na ye ezali kopekisa ye amona ete, oyo azali komona ezali kaka eteni moke ya bosolo monene oyo ezali. Tana bokuse epai wapi, tosukisi malakisi na biso moko na lelo, tika ete Nzambe apambola baebanso balandi biso lelo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia. Moko ya malakisi ya Dr. Venan Makgu, ya esika ya mosala tope ministere through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio. Pona koluka koyeba komela biso na esika oyo. Radio Lango la Jiji, Uvira RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 10 na misa tutope 13. Okoki pe kozwa biso na nzela ya singa tope telefone plus tukumi bale na mine, tukumi sato na libwa, tuku libwa na bisatu, zomi na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.